bi a wana tata moli mo santo a zwiyo biso to monaka na ta ngona on dire liseki nzoka nde likabonde ezali po na message na yeto kolanda malamu alobiete tozongi na ebandeli tozongi na ebandeli yango tawa tozongi na ebandeli makambo nyonso oyo boyebi bobomba tena tango wana soki batuni bino nani yango akotuna biso tata molimo santo siku tozotuna mate tozotuna ma ba tolanda ndenge papa mfumu longa lobela kiyango yango ne me kamati attention ngai ba lubi témoin de kamba témoin et ça ne passe ntina ni miango et ça ne passe tango tozala kina ba flamand de kambo e kwei soko baboma kimutu tango ba yako kanga mutu yo asala kadi kambo oye aboma kimuninga ubien mutu wa yiba kimbongo tango ba kubenga ba temwa batuane ndi bazala kibatu boko katerika mupenza solo solo batuane boko katerika mona solo solo ndenge nini moto ya benga mi coupable moto ya sali di kambo ubi ya bomi ubi ya yibi akoko kupesa version na ye kasi boko jango a consideration mingite pamba te ezali mubeko tango yo bakusenga bo nani azaliki wana o mutu fulani azalaki sika wana azalaka na balabala nini a balabala kingari numero bapesi numero sur le champ manda da mene il faut bakana kukamata mutu wana abenga minani temwa surtout soko bamoni nde kambango ezalaki mpenza grave mutu abomi mutu be mutu ayibi banda ntango wana olinga olinga te singa ekutia mayo na kingo okona bakasinga nasalaka dikambo te yo ozali temoin tokei tango okoya esika wana oyibi mutu oyo aya solo nayibiye boyibani naye ndenge nini bakopesa yo makambo ndenge na ndenge yo mpe okoloba ndenge yo oyebeli soko bandi kokosa bakutana na mukada oyo deklaratio oyo mutu oyo bakangaki liboso alobaki ebie ntango oyo soko basali comparaison deklaratio oyo ye apesaki ube version oyo ye apesaki na likambo yo olobi ezali juste te bakulakisa yo mpasi bakubeta yo juska site mutu mosusu a mutu boye mpe azalaka na biso esika wana a azalaka na balabala nini balabala fulani numero numero tel ale nokinoki bakenda kamata temoin wana lisusu bakumi batemoin mibale sikasika wa bakutia bino na confrontation me bakutuna liboso oyo aye sika oyibi mutu oyo nayibiye bo kenda na pembeni yo oyibi mutu oyo asalaki boye nayibiye ndenge ni bino boyebanaki sikasika okopesa version ndenge yo oyibili mutu wana bo oyo mpenza site nkumu na yo eske oyibiye eyaso nayibiye ndenge ni bino boyiba ale okopesa version ndenge yo oyibili ye ene likambo oyo bino babengele bino yo ye okanisi nini pamba te mutu oyo alekaki awa tala makambo ya lobi tala makambo ya lobaki a ngai nayibi likambo ndenge wana te tala nga ndenge nayibi boye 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 soko batali ye te bon deklaratio yo osali na deklaratio ya premier témoin ebe bakusala comparaison na oyo
ya mtu aswa makani na nikambo bakusala comparaison na binu misatu soko mamuni pensas me clarité ni argent de faire pour faire souffrir binu pa tebo lubaka kabeza nikambo yango dengi yango izalaki batata na mama binu bobenga mi batemwa ya soro tukumia wa depuis le 25 décembre nalubaki yango natinda ki mtu mukanda te kasi nzambe akamati moko ake kubenga kene na kamba yango anende tukumi akiawa otali convocation ya tata nzambe kamba te bozali ba temwe na ye ba temwe ba tata ba mama malamu ndeto za la pwelele soko toko luba sorote ekusala na yo na ngai pasi sokoto ye kuvanda wanambuka yuli selimi ya sono tooka kamate ya makasi mateyo tuzalaki kuoka na tangu na kalate me malamu ndeto za la profo na yango makani sinabisu solo kene na kati na dekambo tubaza kutea kabisu malamu ndepo kesa ni ezala na bawoyo kenda kukuta kuna tangu kujunga malamu ndebo kesa ni bozala pamba te ba kamati eloko oye bisu babengi bisu batemwa ya solo mtu yoso tu amwana kitangu tucheki libanga tangu tubadajo kukreze fondasyo nga nazali temwa na ndakoyo abuki nukutate pamba te azala ki mukolo uyo tucheki libanga mukolo uyo banda kindaku mukolo tusala ki inaugurasyo pamba te ba referansi mingi wazao kabata na makamboyo na sara ka deklarasyon na le 6 avril 1981. Bisu tuzali ba témoin. Témoin azalaka solo. Taba te soko to bebisi batu, antuka mpasi kuyela bisu, oyo batu wana karaba mwana kinanute. Tala na mukili, nenge mugini bisu. Na mwini de solo to uzali na bainemi. Ebongo soko to jungili makamuna oyo bango basalaka biswe to sali makamwana antuka tata kusile kapamba te binu bozali ba témoin ndenge bozali ba témoin bosala attention boko sate pamba te na tribunal ya baflama ezalaki makasi ebongo tribunal ya tata nzambe omona kende ya solo na omona ki Eka sime nini ujungile wana. Tate, nakani si boi na boi. Ya solo, kukaka kusenga mulimbi sitangu wana. Soko, sanzaka makamwana, ni makamwana masimasili. Eka si, yo kamati makamana yo, chiangu na mabengati, lero yo. Sika siko, ngani, pardone kuzalate. Nako pardone yote. Malikire, azalaka tata na mawa. Kati mkolo wana, nakani si, akuzalaka tre seve. Pamba te binu nebo benga miba temwa. Yangu na batata, ba mama, bisu tuzali ba témoin. Yo le plus grand témoin. Malamu ne ubongisa. Pamba te, soko, toko bongisa te, solo, ekusala bisu pasi. Te bandinda koyo. Bisu nyonso tuzali awa, tositu yibi. Te bandinda koyo, te budini yango, te sali yango inauguration, le 6 avril 81. Donc, comme un exemple, bon, mon zélé, tu te souviens qu'on attend ou nini, mais tu as un papa, comme il a noté, toi, si tu as un zélé, tu as un zélé. Pas toi, mon ami, tu as un témoin. Ma maman, elle a dit, ah, en 1921, tu as un témoin. Donc, si tu as un zélé, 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 tu Si ma na resurrection na ye. Banon ba abatemo bazali. Voilà. Donc mukumba izali na yo. Yo benga mini témoin. Izali mukumba to sakana na yangote. To zali kukende. Lelo to zali le 20 mars. Mi koronabisu mi bando kubela ma. Te imi malamu ete nzambi apesibisu kilo moko kusekana te. Nzambi alubi ete binu nde bo demare en nouvelle generation. Eka sitoko demare yango na mauvaise habitude tujwaki na batuwana. Na kindoki nabisu.
na mujibi na bisu na ikobo na bisu na kuboma batu ndo to za laba mazisye to za laba rosicrecien to za laba franc-maçon wana njyo so tuto boyi to liwine to za la neutre nzambe akosaka na yete akobongisa la bisu maoyo mazana bisu mpusa me soko to tamuli ndenge elingiye soko to tamuli ndenge mususu ya solo bolo ko to kusala kusaka na ngote pamba te bisu nde ba témoin oculaire tomoni makambo reconnaissance de nguma na bisu mutu alobete ya ibi angote 59 le 24 décembre aye ya mingi tere hotel ba témoin ndenge senguza lakina bisu mukolo wana donc bisu ba témoin ndenge ngume zale ku kokomela mwa muke muke bajeno yi tolandi to tolandi te yo bisonyo sto kombate mo eh ikambo o yasuka papa mfumu wa Nlongo auti koloba au papa Diangienda Ku-Ntima tozali kodemare nini nouvelle generation banani yango biswa e nouvelle generation yango to bandango na nani na papa simukimba ngiangani ya solo si abandi musala na ye banda l'an 2001 kasi esika wana oyo papa Diangienda uti kolobete to demare na nouvelle generation yango ne papa simukimba ngiangani alobi na l'an 2023 to bandele na nini a zero kasi